ngana kolia biloko ezanga musuni ndunda pam mwande ba na mesa bata soso ba kibiso zuwa mais ya ko lukela ngana ndako to ko na priaka pesa nga musana kangi maboko ndeko to tia nzambe na place aza to mitia biso batu place to za ko sala ka role ya kolo mukilité na place sengi yo moko sala mais pona ko somba au peuple ba 20000 francs bilamba ba $50 ba 100 normal comment na ko lata ba benga nga chic mais nga moko kolo nga na tambola kana nga me na zolesa nga te na peso berere so comprendre ba technique yo oyeba ke to kota satan na loyenga ya kopesa pouvoir ko kanga biso nzoka nde biso moko to fungola ba porte satan za kolo masumu mais nyoso to sala ke tali satati so timbeli jo échapper satan OK pe église te obongoli motema to saka muta masumu mais na satan bozo lukana bozo zwana te ba tuto kuti na mukili aza na condition pasiti suka tala na miso so longoli pe mate tala yi na peso conseil ko bima arbitre te pomoni kotone simo mona badinga faute na bana makamba mike nzamba za compliqué comment muto bomi batu baketike na cache est-ce que bato pe basala mabe me banim ko pese fufu bango bato pira mato bato bakenda mingi église ngana kende église ya ndeko ka sataka nganga te na kende église ya bomengo te na kende église na kendo bongo na mutema na kota lola oye tikali ngana nga so nzamba ko pambola nga akukuta ngana ndako na kanga maboko lokwa zoba te est-ce que lipambola ni batikela mutu na ndako ndire facture courant oyebi vi fo ngana cha mutu na moi na tambola siko prière nanga nde na tambola na kotosa nzambe na makambo senga ako créer na kopo yanga akufutinda batu ba fongola motema ba pesa nga faveur ya komata pona ko laxel ko na tosiye afungoli nga ba porte comment mutata ba côté le tumbu tia ko bimate ti lio me ba servir ke fufu cha kitongo pitié ya ko pesa e fufu ali aka ko malobi masake yuma so bata mukili ba ki ma pona mutu asale yuma bongo nzambe ako tourner ta ina bino pe par rapport à mutu asale yuma boyini. Mais parce que souvent, par exemple, au Yopé, ça ne pas basi, au Kendaka, qu'on se référait plus na Bachel. Au vivant, les cas na monde. Oui, na pesa ka monde ya koto bomo na ngo faux. Ya on a ba chef que moi si na nga face na comportement Bachel, ministre ya basi andao. Po Chel azaka toujours prêt pour la révolution. Chel atato bima 5 heures pas souba. Modèle ko bima no mona ka bodio ndiro benge marché bimi. Faut ko tchaka ndako ambiance. Ndako ateza na deko pa ko palo ezaka 100 francs pesa ngo aspect ba mona ngolo kwa vert sala ka Sonia tuzo tipote Salut fidèles internautes, bienvenue dans votre émission Plateau Libre sur www.saitv, un vrai site dans un vrai monde. Kakabo Ndebo Mesano avec Messi Bokanga, le défend de la presse, les lotos beta masolo na pasteur John Oyebo Mesana na maté à péter vraiment donc mbokezo senga toutefois ba conscientiser biso poto keka liboso déjà to Mesana na pasteur John na biso lelo tout ça na e ba lelo za piken maté à sika puis déconfinement ya ba église déjà kalaté to beta na masolo puis to yoka version ya sika ya pasteur John déjà na kati ya émission pour comprendre ba réalité puis ba vérité belé merci na ba nyonso basunga ka biso vraiment merci na ba internaute ba bonne fidèle tout ya Sai TV et puis ba internaute on a nous ba s'abonner na bi botenga ma déjà bo s'abonner côté pour masolo za awa merci na yo Michel Nzoyi ba derrière la caméra merci na masalanga i platini munjana vraiment pour l'assistance donc musala kitoko merci na Eveline Libota na ba remarque na yo salanga kitoko liengo molende Gilles Molende Siko Potingé le mwana classe na biso Diana di Monica depuis Paris vraiment donc ba conseil ne salanga bien vraiment donc ndeto lobi lelo tozana pasteur John avant de recevoir ye tokena nous na régie vraiment ba balancer lenga eloko ya frère Christian Balobi nzembo oyo abundela kanga vraiment mon bundel na biso ndeza nzambe boyo ka thème ya nzembo avec le frère Christian Kake vraiment donc nzamba spambolo na eloko sali ya kitoko vraiment donc et puis message ya kitoko lancé wana salinga bien vraiment to beta masona pasteur John tokeno total frère Christian Kake et puis tozonga to solo na pasteur John regiso tolo baloba moko balancelenga extrait ya frère Christian Kake et puis tozonga to solo na pasteur John à suivre. Ya
Merci na régie vraiment na sur bo consommer vraiment ndambo ya extrait wana ya frère nanga Christian Kake on a pesi mbote vraiment merci frère Christian Kobaka kanamba thème ya boye bantemba kitoko puis clip à kitoko et salinga bien pasteur John déjà tozana yo boni santé bonjour pasteur. Bonjour mon frère merci kitoko makasi santé ndeni base vraiment côté santé nzamba zalokum oyebi batu baye barate vie eza ya biso te mais vie epesameli biso kolo vie aza kolo mukili biso bato azwa biso selo toyeba te apona biso to représenter mukili comme si toyeba munene ya makambo ya sa asala koya mukili tokomi sango lokola challenge po eza na makambo ebele epesa forme ya mutu na mutu aluka ndenge kolela lipa musana nga soki bimisi ya muke nde naza na lisumu koleka bato bazwaki ya mingi merci est-ce que musana yo lokola epesi yo lokumu nde leki yanga na kimia jamais nano mona te musana nga ya kimungamba oyo epesi bato nyonso nkele mena ndeko epesi nga kimia koleka bato bazana mayo ya kitoko bapesi bango lokumu mezangisi kimia nayebi te soko comprendre chino il faut koyebisaka bato ke koya mutu ezalaka ye moko te mutu asenga neti nga naza kolonga nayebi ke nga na nga nalingaka nga mpo naza kolonga nga mona batela nga me nga moko nakozalaka ya nga te mpo na suka na kopesa rapport na makambo ezalaki na nga koma ngai moko so namoni nzoto na nga piaka eleki namoni ke okonduluka mosala mutoki pasi naki okokota na facilité koyibe komi so bakayengi babetanga fimbu nalela nga moko nabimisi nga nayibela nga me nga moko so babeti nga naleleli nga nayebi te so oza comprendre sikoyo koma na mokili yango toye nakoki te nayoki bato soni makambo nange ezosimba te nasengi nalongwa avant koma naki komijembika nakufa nalongwa na nga mpo nakoki challenge te ekomelinga nga ngambo olokolo mibomi bazwa nano babete bembeno fimbu epa nzambe pe soko milongoli yo moko koliamba yo te eza lokola muto aki angola moni vie claire taki komitika pa basoda barefule ozonga kuna kende mkoto okango nde tokorefule yo nete ça comprendre tala mukilo to ya soko comprendre nga toke na badange ndeko mbote kako ya mbote ekolo bakaka bien yana mbote ngi semisaka bien mais yana mbote ya bien na moi bien na fome ya bien kana mbote mbote ya bien la sike na lamuki clair na za kimia na tigima sinaba na calme ton abimi na tigima fufa kolia cop na kiba benga na kende cop to kutu mbote zaka papa ça va ba courage wana la sike intact na tigi parler OK cop na ngapé zo répondre ba futa ngale lelo mais ça mususu ba bien on dit bien pour se passer bon mais yo mona kati ba normali nzote zo répondre dépendate comme si moi ma bibito mokate et na bien mususu yo ke bo beba ina mwasi ube bo beti bana mande ube likamwe beto libako moi boya kondima bien ezate po e refese bien nete so comprendre siko ngana sengisa mbote lokola avance ya kopesa kimia na faveur ya elongi toke mbote za lokola lupango ba oteka masanga babimisaka tous les casiers libanda te bala saki ba nombre ba casiers yango ba bomba ba casiers na ndako bazoka mulangi moko ba tie lokola échantillon soko yo tuni masangeza tango moni bouté sefi masangeza nombre mbongo kosomba selo catégorie milangi nde ba kobimiselo ebele mbote pesa lokola formule ko pesa ntoto kimena makambo za nango ngana za la piaka te surtout nga sangonini tellement nga va na butuna la mkatongo na tuna ka santé yo nanga to andenge nini na tuna ka mbongo te poso na tuni mbongo na kolanda mbongo na ko négliger santé tango na ko za mbongo santé to kopera ki te ko trairinga tango mwana nga na kufa bani asimbaki mbongo ebele koma kufinage mukese ka simbaki or na yo kana kina santé te a trairinga na erreur nga na komi na posa na za na confiance a trairinga yango moni bato bele ba salaire na zo pesa conseil avant ça la tout na santé za ndenge nini na bato ba kotsa ndoto manka après avoir ko bimisa ya lukeli mbongo a choli yango mais yemo na kacha ya mi pesi moko faute ngana bimi na tamboli makolo partout na kioko pona kotoka pona zuite tango pesi ngambongo na poko orena pema na melata silike na mbimbia malongana tonga nzoto na bimisile ki mtongo na wangani pombonga koti na poche pesi ngama mike comment na kondima ko somba telefone ya cher na lati na meli masanga oyo ko bikana masuba na subi etiki fulfula kuti na mutu mais nzoto na ngande na tambola ki pona ko rembourser ngo badina tonda na zo kimia faux c'est ça
moi kabli mukena monoko ekoki mais pour na resomba au peuple ça ba 20 000 francs na bilamba ba $50 ba 100 normal comment na rolata ba benga nga chic mais nga moko kolonga na tambola na nga mais nazolesa nga te na peso berere so comprendre ba technique yo oyeba ke to kota satan na loyenga ya kopesa pouvoir ko kanga biso nzoka nde biso moko to fungola ba porte satan za koloma sumu mais nyoso to sala ke tali satati so timbeli jour échapper satan OK pe église te obongoli motema to saka muta masumu mais na satan bozo lukana bozo zwana te zo peso shima pesa shima njengo na okende omoninga famille ko za misala molili o bakanga bango bato pira matoy bato bakenda mingi église ngana kende église ya nero luka satan kanga te na kende église ya bomengo te na kende église na kendo bongo na mutema na kota lola o etikali ngana nga so nza makopambola nga akokutanga na ndako na kanga maboko lokwa zoba te est-ce que lipambola ni batikela mutu na ndako ndire facture à courant ezalate oyebi vi fo ngana cha mutu na moyi na tambola siko prière nanga nde na tambola na kotosa nzambe na makambo senga ako créer na kopo yanga akufinda batu ba fongola motema ba pesa nga faveur ya ko mata pona ko laxel ko na tosiye afungoli nga ba porte mais yako ko lukela nga na ndako to ko na prière pesa nga musana kangi maboko ndeko to tia nzambe na place aza to mitia biso batu presque oza ko sala ka rôle ya kolo mukilité na place sengi yo moko sala so comprendre nga do ko église bien to beti nzambe mabaku to sali ba 10 ans église to mona pamboli te poto che vi freinage ozana poso kendo che franc men avoir artile mozo gazé makasi vous bato ba bien quand on les kende nzo ndo telemi place mo potomboli franc men et bele ba kende église ba tombola franc men so comprendre nga schéma na vie faut oyeba ko lukela yo moko yo et ana batu ba kende église te mais bazo mona clair na vie comme si nzamba linga bango makasi pour ba pesa nzoto na courage obimisi yo okosepelisa yo mais soko obimisa yo na cop e konyokolisa yo konyokola bana za entraînement ko pesa challenge ko mesa na pesa ke simbotika la bongo nanu mona mutabanda musate na mabibi tanga mesi ko mi mukola dimanche à repos ya la muki 5h burika ke ndenge za la kantepe e simbi oh lelo feri tkana songa na po ni ne sali ponge 4 na 5h akoma dia enrôler et lo kwa nezangi bato toza na souci ya ko bonga mais to boyi nzela ko bongelela ndenge salaka nazo bana makambo clair to pesa nzambe faute aza ce qui nzambe aza faux biyo moto salaka ye comment côté to kenana ba parcours to kutana ba danger liwate mais bato ba sambela ba mona rapseni to lokwa to sambela to za bato sa ya satan parce que biso to za na ngambo ya satan o ba chola mais comment satan luka biso mazoka biso te mais to sane côté moko so ko comprendre schéma timbela kalki ba te bino na erreur bakotsa bino confina kolo mukili comme ça linga batu msuko le kabino or yondo tika makamno na manka ko le kabatu o matela vele janga chaîne bando pedala mi pendo ko vimba mo déplacer au téléma n'habite ça comprendre yango moni faut fungula batu clair vie eza concentration challenge na capacité à charge na mona mutaba 50 ans na bébé na makanisi na ndoto ko akoli akuta famille bébé so ça pierre ya bébé baleki nanga ba petite tout ba débrouiller no ba zo ba chance de voyager a comme ça bango la place à retirer ba maman makelembana na ye so inde ko mokali mana pesa ke mbongo na mutu moko so inde ko moko ya o azaka na Londres na Paris a pesa ke ma $50 mitu mibale ye ko ta zo ko ba engagement na komba batu bazana ba voyage na je biso vérité sikoyo mutu musu so mona âge ba 15 à 20 ans challenger ami bimisa ye moko nyongo donc abimisa ye lokola tindaka ye mais ye moko na kacha ya ye habite so balan omoninga na ko bima tongo be mama na moi mais so na vandi na ndako na kolia nini na ke kop ta na bima na okende ba tutu ba ko chola ngapo na zangi ticket mutu musa ko le kabi na kuti ya na bino kote na so kende makolo prince oh na zo landa kote ba compagnie ezana talisa nzoto ba pona ngana sala no sata 100 francs na koki ko kendelelo esimbite bino bokomona nga bokocholo na kozonga ko lemba pe na lembi ko seko bozo seka ngate bozo seka nde effet ya courage ya lobby ko pesa nga lipa pona musana fungoli nzela yango wana soko zo comprendre schéma yango moni kendaka kope ko bimiso pia ka bachola metika nzambe na nyongo abimaki asambela répéter mais loi ya nature atosi solo ko la suite to sala nini fait faire goya na biso frère
soko lingo réunion na visa la audacieux batu nyonso batelemisi mukilo to comme bango lokwa balekapisa na makolomisa tu po basama kama minene rien bakota za gen esprit et loko tu tchela calcul biso ba to bima ba l'échec po to beka kotanga kaye bana maele na bana zoba bazalaka te o ami pesa amona clair o ami pesa ta bima bongo bakolamba soso soko za na petit déjà kolia ngo te zaka na guma be bakolamba biloko bela mabe soko za na mokata makasi kozada premier liquide za na guma makasi na 4 ndo timbla ba défaut po bando pesa ko remarque na te soso compagne na vie foye ba schéma yango moni mingi bazo bateka ka ngaba tala bokeba na mate ya o bazo pesa ka bino ya loyenge bate nyonso babengami na nzambe te me bate nyonso bakoyo kote bokeba na ba mate ya o ya kochaka baninga feu vert ya kochaka bango manka comme si bango ndeli kam na bango le ka kilo kosila te faut enseignement tala bible suka tisuka nani ajija nani oya mabende ba jija mais comment bokomi na muto boyebe tada mona etelo kwa ina lipapa na église le ka mulai tilko lemba couper toboka ono yo nenge sana fo ba délivrer omi mingi so likamo ba délivrer ngeza wapi pia kanangeza foti na ngate nazana quartier oyo eza moi manka na beta ka force ko lukela ngamo ko lipa mais e simbate tantôt na tanga te famille manka tantôt na tanga te po mbongo futela nga ezalaka te ou bien na kimaranchi avant na kimaranchi na sakana na kespo mango ba 1 plus 16 ai kaka mais ne ko kola ki komi retard à part ça est-ce que soko le ki na classe ite côté msoko bongate nde pesi botiki batu na manka nde on appelle ça conseil ba ressources ko bongeza ebele botika ko tia batu na ndormi botika ko tia mapamboli comme si bato baza privilège ko swande ba linga mamingi na nzambe faut enseignement sozo kompanenga et pananga toke kwata na fourmi na nzoko oya kendaka liboso na fete ba nyama zoka kita déplacaka te fourmi ko ya fa fa na kiti nzoka hotel misaeta biso to kobanga nzoko pona munene so to bomé misuneze ebele mais c'est là bango moto ba sona kapile nani ye pe fourmi za na foyer na ana bana nena libota na ye biso to kelama na nzambe yo ya munene nga muke mais so ko toninga na tondi bito to toni ndenge moko muto mtuna foli mavina na ye na so comprendre parce que comment nyama lokola nzoko banga sa fourmi bango tubikela manzambe yo ko pesa nga faute na likamunini de la vérité so comprendre makamna lo bozonga na temps muta dikité condition na ote shenga na miso ko betsa bino libakunde na lala ne toko est-ce que bana ngolo ko ba vota mane toko ba sa mito etengama faut enseignement et so comprendre le schéma yeba makamna zo bisa yo est-ce que mabala ya ka to fana so kanga lupanga papa bokilo te tant ba bokilo ba ya ba sepera na mona ba te so ka boti loko zo ka nyongo ba ninga mona ngote faut yeba nanu mona te mwana o alingama te na papa na mama mais nzamba poni asalele par rapport mtu abima na alliance mais ba linga pe te abima ezau. Mais ce que pasteur John Koyoka ondengo o appuya kama kamso net bongo c'est comme si obima mo dehors la Bible isa mabete pasteur na zong sa batu na schéma pona kotia ke ba élection nzambe ebe tsebino mabaku na misute elaxi boy botika ba privilège ya komona misu na bino ne sengo pepe si bino sengo kotala nde bo pesi ba fait vert botika sengo misu moni bino muto na manka na église lipa peleka mula itriko ekita aza na quartier na cité wap na tanga ka mingi église pe église za lokolo la place ya Jisharabato or église za lokolo l'hôpital muta malade ya ko sa liboma soka ye na église boko traiter ye soka biki ne botika na liboma na ye na hôpital mutamadi soki hôpital docteur kobango simba ete o salama pona yango traiter maladie na mutaliboma te lokwa za mutu traiter soka biki atake na kiliboma tiko so sali ron na biki simu mutu bate ipe botika ba matia o ya parti pris na ba no vérité tilelo be église beleza et déstabiliser batu na moral batu ebele ba koti famille rande likolo ko mona ko bango ba bloquer makasi ko likabaninga lelo temps so pa non nzambe bili pambo comment passer au cette église séminaire nzambe bi bonga or yo lo bi ba bonga mais mutu wana mususu na église ona ye pa nzambe za ko tentation il faut les kana quoi nzamba nyoko la bonga former bonga nzamba zo biso so ta tala so nzamba pono sa ila to za na Paris pesi mape ko yaka oko nyoka mo comme tazana ingende saka na viyo yo so vina maseki no nyoka ma Paris na biso za ndenge moko na zo témoignage passé mo za na Belgique afanda na pota kola kuna na France akemba kati azanga kila mbako lata même bilamba tombola pota ko somba te na Paris keba na vie nzambe nga saka biso na roulement ezala ko ndeto na musala soda okozala yuma kota ka musala soda ya na tenir esprit mabe so yo kaka yo moko changer te molimo ba commission wuti ndenza ma forma biso na ko sote e bele ba ko selma nzambe ba infiltrer ayeba bible na simokotika na ndako atanga ayo kande ba pesa fungo se église mais vrai pasteur
ndeko na pena makambo so ndimela nga lelo te vrai passer ko s'église na longete so nzamba tindi eta comment tirage bandundo yebi to cha camion na parking pour même ba yo pe yebi nzela te sakana boko bunga bunga boko si c'est sens na bituna awa we to kita to mato ko yeba mais makambo nzambe po ko tanga te men na yebi si yo bima na o moyibi zala pena mama na moyibi osoki areba tu batondi bi kango cha batu misapi na poche ke o fraude na bible ne bela cravate fungu s'église batinda yo mandat d'amener za to fungu sindi yo o che camion na parking ke ne mwanda na 5 litres na kati po camion za sika o ko mata na ngomba o ko telema no fungu ba vérité e bele ba o so ba vantir wan ngasala ngasom ndeko o benga mina nzambe to fungu s'église o mema bato po mi sa ba vreso baka nzambe bisinga soko so bonga te po jane zaki na mabe yo na mana makama mike ko sa bato makamyo so tika porte nzambe yango moni boche bato ba manka bo pesi ba prophétie zalate o ngana ko zala yaya mais nzamba tiki tentation nga mulai ko leke aleke ay muke abongi avant tamba ko mona yesi ke l'église abongi ya omoni oya yaya a prière mabe omoni eta sali 10 so pa mona mateme tala o 4 abo abongi muso mona na motei penza azo comparer bato omoni moninga nenga yaki azume bino faux enseignement likamnangi ko sala 4 à 20 ans bino te motema nga na nzambe église za ba bible te église ande na otambo na vérité na konto vérité mon frère so yo kinga boko chapa tumala lesité ngana kendo gis na umela salimuka inda na tambola ba makolo yeyo ye lelo yo o ba lobaka na robata vraiment tala pe na robata ma ikufela bino ka kuna na kotuna pete o leka ba paquet fine ko lelio makamna ngalo ba na boy kaka tala te na boy na doseka po na pese clip ke tozote mon frère ba tuto kuti na mukili aza na condition à passer suka tala na miso soko longoli pe maté tala yi na pese conseil ko bima rubito te po moni kotone simo mona badinga faute na ba na makama mike nzamba za compliqué comment muto bomi batu baketike na cache est-ce que bato pe basala mabe me ba nim ko pese fufu muto bomi to ke cache ba ko pese badite mutabi yoma il faut ba bomoku comment mutata ba côté le tumbu tia ko bima te ti me ba servir ke fufu chaque tongo pitié ya ko pesa e fufu ali aka ko malobi masake yoma so bata mukili ba ki ma pona muto sale yoma bongo nzambe ako tourner ta ina bino pe par rapport à muto sale yoma boyini e foyeba na ba na maka mike na mona ba fi ba kola chel e bandeliti suka mabala mobali moko même moi ça faire cha kozo aité yeba mukili mais parce que souvent par exemple o yo pesa repas basi okendaka ko se référer plus na ba chel au vivre na bango les cas na monde oui na pesa ka monde ya koto bomona ngo faux ya ona ba chef que moi si nanga face na comportement ba chel ministre basi andako pour chel azaka toujours prêt pour la révolution chel atato bima 5 heures pas suba modèle ko bima no mona ka e bodio ndiro benge marché bimi na pesa ba schéma chel azaka toujours suki so nga bima tana 4 heures brosser ndenga zo brosser quand il na brosse nga pesa na bis on a nga pesa brosse bis mo ko simbel mo ya ok, je suis prête. Mais ça va être un coup. Banda lamba lo kumisa ki soso lamba ki so la milinga li puta kolongola ngote tila ro ya pa mona kende molambi. Marché me négligé. Non je peux pas schéma. Ba jando ba makambo belé. Lokolo lingaka mwana na obota me make mingi ata sumba ki pona kotika na porte tila ro sa nini ro ya. Wa sele kasko na mission we na ba foda nya we. On est kasi nyakukute na ketika de po kumisa ye abomba ki nyakuku na po bien ba foje na zo pese ba de matara ba sandok ba kimisa mibali ba ya noki omuntu mbala bi musa zo tane dam yo zonga ta na kesima po ba kuna kutaka ba makamlo kwa kinganga mubala ngala na mbeto no na bimiseki katite mwana na asuba kite na bimisi drangotin me bo komisa ese mubala ko nimba na kiti forankin na pese ba shema ena bandok musu pena makamlo kwa ndoki mabe mobala lingali abazele biloko na maya kantino bakota ina ngo wesa mona pende batika inya po na kati sikola kaka ko sala ko tesa mai mobile déjà jusqu'à mabo azo maka ngamela ndeki nini awo azo mela bombi donc ba guma be donc poni to botini bana 4 a mesa nanga donc te kaka tala bino bokaba mabala bokosi mo ngam fute ma seigneur tant que mona mabe zo sala betale ange la ko kotela bino saka na ba ange ata mona tata masina bino ndi metinda na nyos na zo ba vérité ndebe rere bele to mona fina pesa ba conseil frère mobali ba mesana na été moi si faut ba toujours yo moni moi si a chel azaka toujours prêt pour na ba vérité chel ata 0 heure yaka 1 heure yaka 4 heures au kam
So so bima même les cas que sukola. Ba porte nyonso batali lokwa neti cortège à ministre. On dirait mutanza défait na lupango. Et même la main on dirait cantine eza kiloté, on dirait ninge quoi, on dirait même ko sopana. Muke mga telemi atali ya kukuwe. La nanga na savon. Et le bela savon lokwa. Donc mututu na ndaka zo sa petit ke mutu yeyo alekao. Wana basi mse. Otala kae na tala kae pazo kende. Yo za makamuma. Naje bisayo. Mais basi ba so ba taka rouge mais so tellement ça ça ko longe kit. On dirait ceux qui na benda noani. So ça mobile on dirait kata pink. Na bosani. Mais comme autrichete. Nazo na ba schéma. Tala so yo kinga base. Moi si mo mobile pesa ba rapport ka mobile mabe. Na ba tala yana makamuso okina outi musala zano na kimia. Apeso ni mai ni ko tuna ka ba na ayo yawa makiki yake oswanisa biso banyonga ma panetrali 4 jours au foot atin ngai mena ko sala atin d'abord pondo ko to mana c'est la ka yo poto cha mafuta nyoso ka o mani kuna bana o tuna e bukanaki mwana oya bendik télécommande baby kwei ona so tout mabe de loko boti bana babi bukanda ku bana ba baby sanyo so ba matelikolo donc itala ndako yo et puis ndako moko kota bandika malala ka baby no bangungi ba bino ke bato photo yela bango na bangungi tala aiza technique de guerre ngana kola na kitikola mais soko yo ko lula ngoko leke ponche na ABC yo faut ko tchaka ndako ambiance ndako ateza na deux copa copa lo ezaka 100 francs pesa ngo aspect ba mona ngolo kwa vert na biso vérité ngana ko le biloko ezanga musuni ndunda pam mwade ba kotia na mesa bata soso ba kibiso zuwa moi c'est nanga bi technique tanga yako kisana ndunda pamba metanga zo kita kotia na bassin na bord ya mbele tanga zo kitoka kan omeleza atose loka pet me falling saka lute beta kwa drum kankan ba faseka ye parler kisi tozi mesa to finiki ngoli puto ndemo ba sala oui message ba finisi mais biloko wana tout et puis on a zolia madame yaka fanda na kiti yambanga na mukongo la sanga biloko lokwa biloko ponaka o sauter oyo wata na zolia sanga na misapi oyo wish na toki kuna ça va manger ça c'est ça au moins ba tout le pan ba ozogwa ko bala pona bolingo na bino on appelle ça ba schéma liba les harmonie so bi ko maintenant moi si t'es danger puis ko bombela moi si ba secret difficulté té tu appelles le kuta so ko 5000 ko ça 50000 liba na mapambole kimaka. Elle me dit que ça pire comme ça moi si petit nanga na ba itento kamba de fufe ça moins cher boy masola mia kalo tambola bande bo chana bo tabana ba de fufe ça cher té et ça a conseillé moi si pas qui peut mon carte on a té des fois ma pas ma filo lelo et comme il y a combien a ba 2 millions dans cause fait ça ba 1000 francs oui so deux fois oui puis il y a 2 millions de cause na moni nyongo fait comme ba 4000 hein ouais ben ça ka 2000 francs et ça ni muke boy ba ki ça ka lelo tu es bâché on a tout non ba no ba vérité vie faut yeba to mon tala non ba no ba vérité mabala na mona mobali azo vérifier ndaku dimanche ndira lingi ndaku ne suye mazo pangusa nzoka zo ko ventilateur muke ikende quoi kowet mosombi ye moteki ye so moi si azate bande on ba zo ko sebango quartier to koti mibi ba trop tande ba sasinda yo kande moteki ye moko dikola lungulo yenge na ba no makama mike tala vie leso soko che moi si ndako na bana comme esprit mabe pa ba voisin ba mona ko koma likokoto mais moi na la mukana tonga kuta bombo ya koluka te moi na ba toke papa ucho luka moi na soko moni papa seke mbongo eye na ba no makama mike tala e bele to che basi na to bitina to balela te afungolo vrai ndeko nanga zala mama na bagarere pimela moi si elamba sika bomba daka fufulo kwa bombi na ba no vrai moi na fa centrake na ndako fufesa ko lukate bana na tane langa basaka na kana kaleso mo lungele nyonso popote pote koti tonjo te saka ko etoka yo mona rate moi manaka papa chichi basaka na pam baluka bitumba bango moko fufezo sale yeke na bundana nani na beta nani pona kola mbangu tala ça ça comprendre nga royeba merci mo diga bana mai batonda kate. Merci beaucoup, là c'était Pasteur John, vraiment toujours combattre comme quoi vraiment Pasteur. À bientôt, bazo déconfiner l'église et tout lundi dans les réseaux sociaux, Pasteur Moussou, bandi déjà kobimisa, cache-nez spirituel. Oh banini pour nous protéger contre le coronavirus, c'est déjà monte à passe à peine même.
bakashine spirituel bani omonte libungi yango bino moka nde bomema biso passe te yo be yango libungi pour comprendre mabe tantôt passer zo bakashina sele yango prière selo ye nzambe bao na kopesa bango kashine oyo tongo bakolata lokola nga naza mosali na yo e obomba bango pe na ndenge ke basa la protéger babe la corona te mo fe makama nzambe za kwa liboma tala mosali nzambe moko autorité moko ya kala kendaka pa na banani ke na mayo ko ya 7 fois tala ko batindo na maya kala mais zata maya njili te za mo propre maya kala mo ko ya kuna 7 fois atelo ko licho metango atoseka kwa ki 7 fois bimaka bikaki makama nzambe za lokola jamais ça vrai. Et puis église qui toko weba teke na pasteur à cravate to ya lipapa pasteur musoko moneka na couper lemba chemise moko sila mai solo sur l'équipe mbe na et puis bible na ko kate zaka na ndenga match na liki mesanga apocalypse mais pasteur na toko kama sana onction ko le pasteur mona ka mine na zo gang makama nzambe za décortiquer banate babiso batola peto ngafa na bimana na ndimanga badio so baboya lelo so ba pasteur bele bazo pesa nga confesse à partir bandimi ba pesa nga confesse ba ndimi aventurer comédie dada mais le ba kuma fa ba te fu balanda tola peut-être na 100 ba super mamaté parce que malobani na lobaka sa verser mais ça na nzela ne foyeba ke ba na vie a isaler moko ya base retourner to na l'air solution to na posa ba français groté ba gromé lobama depuis 1960 ti lelo changement ezati to na posa ka muto azane makama be mais aza motema malam soko za motema malamu na kati ya ndako ba tunyo sa te ba avec ba kukumisa yo sa ba mona elongi na yo. Pasteur, excusez-moi, est-ce que makama nzambe pona koluka ko guérir comme bandimi na bino il faut que ezala na mbongo uko sala pe ka lobi nyonso mbongo te mais na lobi ka ke omoni na makamusu sa mukiliso ba sengela mbongo ata ba $100 ba twazaka presa ko pesa comment likambo don obo ebi mutu te bozo tia mbongo pesa le senga kusunga soki nini mais so mosa nzambi ka bo pesa bo pona bo moyibi ya ye comme si bolinga basela nzambi baza pena ko tamba na mapapa po baza ndenge nini or c'est fou. Donc mosala nzambe pa zo sala likambo soka ebika zo sanga na ndinga ko pier et au sukela ma bena nzambe na yi na lobango pe chaque febela basala nzambe bapambolami te c'est la mendicité l'air nzambe ko kakite lokoba moni bandimene de gis bazana mbongo bakomi ko sesa mo ba réunion po ba pier bango mbongo tant bazo pesa na contre quel mais so ke peme na bini je suis béni non vraiment sala nzambe faut za lo fando yebite ba ko tikela yo nde ozo c'est la 1 ba ina 10 lipambola nzambe ba baratin o kama ndebo yebo c'est ça. Mon frère, na ko sauter ko sazarde na makamazambe te. Yo mena makamazambe na zaka toujours mopaya. Na boya ko yeba Bible mobimba pona ko comme un crédit no ko ina nzambe. Gaso kemba fait ça Bible belé, na robeb sabinoti. Na ta na bebso botu na président deux versets makasi. Et ça penda bongo non. Na zaka toujours mopaya na makamazambe. Na suka ka kota zo elanga. Et ça ko la muto akesika pa bandeko na bango. Atala la mabe mko ba pesa mbeto ala na coin, ala la kama malamu. Soka lali mabe ba kopimela on ngaka gagner confiance na te so comprendre na biso makama mike mon frère nzela nzambe ko yebebe na bato na kamaka nzambe la kisanga soki na mona nini ya mukia la kisa okokate bongo senga minene ola la nzambe na tero po bebi salola okota bato na ko corrompre ni bo sakana nzambe la senga soki nini na yo un puissant le galido ye bato so senga 30 plus 30 oba 60 yo et belle bazana église na ko sote ngako ta zo na suka nanga komone belete et puis lola nanga kota lola oya lokumu te kota Abraham na lingina kota na lola na ngamanja lola te zo tanga mena na lola ata na pepa kama na paradis nangina kota lola ya ata na frontière na lola e bande na biso so comprendre na zarawana na lingi tala ko yaka na nzambe na bakaliki de belete yenda sala biso tika mema yo ata commission nani ko chola muta pembeni te tant qu'il est pas qu'il a maneti yo oyebi lobité na ko pilo na mbongo mais côté ko umela yo ganyenga nete so comprendre kusaka or ko umela le kinyoso na vie mutamata kabisi ne bandeli so akiti na suka argetaka tika futite pas consommer trajet mala tous les papos ba nuna ta ba bonga te bazana na sengo beta masola pays pour mona kinyoso kenga na nginda bo kumisa ngame na 4-4 bien na longba foger na chebi me misinga na premier mi-temps nete so comprendre ko lingelo ko nati yo moninga na se pesa ba tuté na se pesa ko lo mukili nga ta bo wololi nga na terrain man fou so ko chabi misinga te na si sama ti tisuka ata to poli 10-0 quoi famille pauvre ça dit babeta botemi mabe on peut se conseil na mona kimia pia kere le ka mukto munene et puis to bananga pourquoi ninga kama solo ba ta pia ko pesa bango raison pour baza défavori ba bola mingi balinga mate même na ba famille ça ka pia ka kena matango mona makam ndeko na bino moko azana mbongo akoko kufa so ikaka yo ye ba moni yo modèle bazo yamba yo na kolela yo kanti ba lingi njonde bazo ba tale faki nde o ya kufa
o azaki na mbongo akufi yo ye matanga tango ba mono batutu ba hotela ba kutu misapi ye wonso baka na moni pena ba na nécessaire wana bazo batala ye wana bazo simo pena lo mikoko velanga motokele nazalaki alokoti ya pesi valere yango na betitolo bona sana yaya na ngai abundelaka kolo yesu abundelaka ngai akotelaka inde oya kufa wa bazo yo kufa kate ndiko na ndenga kolela kolela kokama yo o akufa kate uti wapi oyo tala muta malonga wana pe kupa bike ngana cheka katina matanga tozo na ko sengo tike ole la pena ya filo pe na doki na ke pa ya filo kata na kolela penga tike wa botana o mutu ninyo oyo o fala kufa nanga ka ngape na lela kasute même c'est kauka liko abiyoma ngana matanga ko kanga ndoki na olela nini ya ukufa to so keidi nga kusoba kundio na montre be na ko fuye yo so fuye ebembe ba kuna ko so bongse lamba ba chembongo tawa yo na okay na mbongo wapi okay sama na ko bendo ngo so talinga na tindikelo ngitala kuna yo ntingana olela yo makamga sana ngona lela yo nti batutu bakena matanga balela yo mona kate batebele baboya bibembe omona kate ndeko ta ndeko na fa kufa zaka na mambonga talaka minga betaka wana leki nanga yana meta tanga kufa oitanga chaka boy na koka nanga te bano ba yapa nanga te na koka difficulté ote ngai te wana ya firo ka ngai te atali 4 na e na 3 wana 7 na charge of salaire ngai te so batelenga oka so moni kana matanga mutu ale acha boy c'est que boy charge ngai ngani te ngai te na kokite niswa ningsaka mutu konisa mutu ande so akena nyongo na e afuti nga te mame na koloba wapi afuti ta o konisa mutana amemi bomengo baya kata pemena serikali itekana musika o makamni na saibo zoba o tanza kino pita na senga goyeba tala o zamboka mboko yo biso tu ba to ba manka na te so comprendre vraiment na bina lo batende ko Messi vraiment vie ezaka ke to na mukili nzambe témoin ko pesa ka faute te na yo moko zela mukolongo na mukili bongo olo babiloba loba tant que oza courage vie a mutu ezande to kanisa te ba ya malamu to kumisa mena suka bakweya ba ya mabe ba chola matina demi finale la vie mena suka ba sepela on ba chef kolia poko likaka tongo malgré to umisa kana nzala mais là il sera bien zamba na vie au sepela tout est possible banda guto tellement na vie ba on tout ba salama kamoto kamwate ba tina te pe ba somba bandako ba chola maka sans sa vie ezala te ba ko koma kombo na bango te mais ba diriger ba to batanga na te so comprendre za toujours courageux so za positif au sepela na vie mutu pamba za la raté confiance na biso te uta na kolo muki parcours avinga ngani te na ko na faux pour mais n'est pas dit que na faux pour na ko kitawana kotamba na lipape la siko za na défaut bozo vi mabe hein lipapa lingama na bisengo te mais balata ka trop pa ba mutakala mutane bandiriti suka waza na matu ya comprendre. Merci beaucoup, là c'était Pasteur John. Nous sommes arrivés à la fin de notre mission. Merci Naomi Sen Zoïba malgré le retard nayo oyena ndeko nanga mais moi kombo zo pesa moi passi vraiment donc to reçoit Pasteur John to comment citer mot de la fin nayo puis numéro nayo et ça la bien. Bon numéro ngeza kande boyebi 084 75 18 112. Vraiment na lingaka bino mingi kande na lobaka to la pete base. Bo s'abonner massivement à Sai TV, pande ko Messi, bokanga oboyebi, vraiment na lela bino tout fort. On peut se bambote na ngebele liboso na mbuye moko na chérie na nga Blandine, gros bisous. Na pesi mbote na ndeko William Anona papa na 14 gosses, na pesi mbote na Mimé ko na Afrique du Sud, Prince Mourou la base, na pesi mbote na Yemoko Régidule le cerveau, sans oublier Sarah Aman. Sarah Man, Wumela, Yo Penza, Nevina Lobate, so betka na page Facebook Sarah Man, Rumona Mobimba. Donc, Rokoto, Rumona Makambasala, les caminés depuis Canada. Donc, Sarah Man, il a ça rappelé, Péri qui a mis sécurité. Donc, Péri qui m'a relaté à Tongo n'a pas conçu l'alliance. Et puis, couleur nyonso, Sarah Man, Wumela, il y a un WhatsApp, so betka 40, 36, 06, 37, 65, Wamobimba. Et puis, tous amis Kolo na Kangan Water
mai moko boye bimi kolo ndeko corona ye faut ko prévenir on a ba danger tout Kangiani water eza mai moko osalmi na Japon donc ils ont 2 sorties bien filtrées tel que ils ont 7 sorties ba mai o pesa ko melika mai apamba donc donc microbe amiam tout ça na 4 point nzoto intact le bébé Kangiani water représentatif sango za na Londres so beti pa ye moko madame Kadi so beti ka plus 44 74 40 44 07 60 wa mobimba ye penza so beti okoyoka ndenga ko expliquer ko lekatanga vraiment par ça ba tout le monde entier na lela bino to la pete na ba Kiba ba docteur to Kiba ba landa to la pete na ba Tanzanie obo benga ki passa to na Mozambique to la pete tina ba Chine wapi na bi monde entier na bosa na tina ba province Kisangani na personne ba mbote belé Lubumbashi oh na ba Goma ba wapi partout na lela bino vraiment nzamba pambola na ba Congo Brazzaville na ba point noir na habité biso tu to saliawa basa to la pete na lela bino tu forkana lobaka nzambe azo lokum to la pete c'est biso tout pesa vie raison longola bilela la kota na challenge mutu pamba za la raté soki nyama lokola fourmi aza na courage ko beta to la kununa na bana na ebongo yo mutu leki fourmi na nyos za courage nzamba ko pambola vraiment merci. Merci beaucoup vraiment donc ça l'a courageux Shadrack Kweta balobi ya biso ya kati moto azo salaza na biso mikolo Shadrack Kweta donc vraiment na sepeli na présence na yo merci na Michel Nzoyiba tika ko manye belé po yaki na hote donc tikela ka moninga sala musana merci na ba bono fidèle tout ya Sai TV et puis ba internaute nyos o balandaka merci bokanga Evelyne Libota la mère des orphelins depuis Londres maître Baina lokolo loboko namoni liengo molende Gilles molende bango tout na kati ya Paris namoni lisusu Freddy Boyata boza tellement ebelé Gilles Mies depuis Kampala Chico Potingele mon ami perso namoni Patou Masombo vraiment donc makambo ngo yo ka ndeng bolobaki bokoma vraiment et ça la nga bien Blondine Fichel la femme qui dit non femme a une tête bien faite vraiment donc et puis merci na maman Sophie Bintou babi flat solo flat tel la principauté sur India Kasavubu babe loka kafu donc esenga kama solo to solo là et ko taper awa donc ça la biso bien vraiment Michel Nzoyiba yo yebi Shadrack Kweta vraiment donc simba ma solo la musara Michel Nzoyiba vend pas comme ya mingi retard réseau sala ma be makasi donc restez toujours connectés branchés vous ne serez jamais déçus donc 40 na lukaranake poto sisi na pasteur John to luka makamo susu poto betaka li solo nde to mesana Michel Nzoyiba soto loba liloba moko sala nengo salaka soko opanza soko olimwisa soko oboma salaka oko sala na lembi toleka Salaka Sonia